Nazala est partant. Nazala est partant. Ils ont comme si moi, mobali mo bozala bosolara bien. Achaka olito imeyo ulingati. Uzape na boule ya kulinga ete. Makenda koloba pa batu. To ake koloba pa batu. Ana deskutu moi sinanga na bimana yi. Tu sais que ça arrive aussi. Donc voilà, nga na longwati. To nazala na idée ya kolongwati. Ezala ka ba proposition ba master. Mais na ndime la ki ba master te. Anel ka ba forcer ta yoko. Otika na combien de temps? Otika na combien de temps? Et pose a peme na wata po ba bikala mingi te o rejoindre bango pe. Otika na bambula boni peme na rete wata na. Ko pionne muto yaki na ngoti. Wata nda yebite me yonde muto yaki na cop. Non, c'est faux. Ado naibi ado yuwe. Je te salue frérot. Bogar mo boya ba lox banin banin. À part ado yuwe. Ado yuwe te. Ado yuwe journaliste babi mais scène wa koni e bani na ba ado naibi suki. Moi je suis pas au courant de makambo zoluba. Ngai batu bayibi ndenge na se comportaka. Retour na wata webisa yo répondre yo. Ngaso na moni ça ne va pas. Tant que ozonga zonga ndako pona ko reprocher président na miso batute. Tant que ozonga zonga ndako nakomaka. Bato balongwe baoloba kaka wata respecter ba mission te en plein concert au moins zo gangela bango na répétition yo o gangela bango donc considérer bango te malgré ba poto malgré marambebele mais respect bilom se bonga tamoni caméra ko zanango te public ko za te finginga ta muto mona te mais na miso bato na za bato ba yo talanga msusu bat ba yo soutenir na pe na concert ba yo changa ponde zara alandi mutu na ye po pesa bat balanda yo l'orchestre atolandi dadi ya mutu na biso ce qu'on a mis sur bato wana ba mona pas manque à respect yo keba benjir moment te ke ngo ba propos na bango za ndenge wana mutu na mutu ayebi ndenge ni na sola na patron nga na yebi ndenge na sola na patron na yebi makamoni ni patron asengaka o na salaka na o asengaka te na salaka pété mabe koki kokota et koki ko décourager nga bon comme koto balingi nga soute na ke na nga côté ba oselanga ba linga ba déstabiliser moral ya bato pona kotinda bakoli na bino na Kinshasa pe na Congo Brazzaville makambo ya kotambola na bakoli na ba agence Silier agence Colicot fret aérienne et maritime spécialité na bango bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse ozala na France to na mboka nyonso ya Europe ozala na Canada les États-Unis to na Amérique du Sud ozala na Russie Asie. Il suffit ozala na adresse bakoya kotombola koli na yo bango moko ata ezali ya mokie moins d'un kilo bakoya kotombola. Pour na ba ebanso bazali na Union Européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki pe olingi maritime, benga bango na ba numéro ekomami na écran. Soki olingi yo mona bango bazwami na 18 place de Nanféance, 93 420 Villepinte. Plus 33 6 27 32 94 32. Agence Colicot. Sponsor officiel, BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouvert 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambres à tarifs abordables, une salle de fête, un espace de détente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meizaf Bandal Sinkin, commune de Bandalongwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par Papy Leroux. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements.
La maison Hostelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. mingi na bino bandeko balandi ya Congo mokili na ebike bozali ebele partout dans le monde bozola na biso à travers site na bino et memela rabino ba information na temps réel na caméra tozali na Newman yenda sali ke bozwa biso la banda ko na bino azayo morote équipe eza vraiment costaud tozana Jordan Kambala et puis tozana Sim Cecele équipe wande sali ke bozwa biso lelo na banda ko na bino lelo toza awana kalamu toyeko kutana Dadi Mola. Par rapport à ma rumeur, par rapport à ma message tout le monde à Facebook, yango to linga to pe sabino rumeur te, yango to linga ki to luka yemo ko poto soigner par rapport à ma ramoni surtout o ezali koleka mbote na Dadi Mola. Nada na biso mbote na bandeko tout bazolanda biso na moment. Dadi Mola tonto yeba vraiment qu'est-ce qui se passe na kati ya la team Wata groupe cher ya président Héritier Watanabe. Ouais, tout droit bi. Ce qui se passe, que quelques amis ont quitté le groupe. C'est ce qui se passe. Tango to mona Wata batalobara Wata nde makambo Wata nde nyoso tu. Bat bobo ya ngote Héritier Watanabe a l'acception de quoi aza capable à voyager na ba orchestre na ba musicien na une orchestre mo matambo si mo mboke belé nde to monara nde ba réception na télévision Watanabe afutara ba musicien bien mais lo ni sali ke beat wana ya kolongwa o ba musicien ba longwe eza pona nini. Je ne sais pas te dire quoi pour na but na bango o balongo leli. Donc tuna mutu aza na but na ye o amona ke na koki kolongwa to na koki ko sala likambo. Tu vois? Donc c'est ça mais nga na yebi ba raison na bango te. Mais batanga ki opé parmi neto yokaki yango to yo luko poto zo ba confirmation na ba rumeur nyo surtout yo poza ki partant na groupe o elongwaki mais comme si biso lelo tozo yamba yo ozo lobelaka maramba Wata okende po ni ba proposer ki ombonga bien koleka o Héritier Watanabe futara nga zala est partante. Zala est partante. Ils ont comme si moi mobali mo bozala bosolara bien. Achaka o lito imeyo ulingati uzape na boule ya kulinga ete makenda koloba pa batu to ake koloba pa batu ana discute moi sinanga na bimana yi. Tu sais que ça arrive aussi. Donc voilà nga na longwati. To nazala na idée ya kolongwati. Ezala ka ba proposition ba master mais na ndime la ki ba master. Donc voilà. Si c'est vraiment beau, c'est absolument Dadi Mola beau pour anini ba ofinga yo, ba obenga o très très ba obenga ki nanga okende ko iba. Ota la caméra, yebisa biso. Biso donc ngai biso Congo mokili ado yo kao Sim Cecele yo ko anel ka ba forcer yo ko. Otika na combien de temps? Otika na combien de temps? Et pose a peme na Wata po ba bikala mingi te o rejoindre bango pe. Otika na bambula boni peme na Héritier Watanabe. Et omoni ngana na milieu musical na yebi langage en verset musical et puis na yebi langage musical qui fait noyer son chien la quisse des rages bazoluba po ba pousser côté na biso ba yenga ba limbanga. OK tant ba fan na biso ba yenga ba olembanga mabe koki kokota et koki ko décourager nga. Bon, comme koto balinga soutenir kenanga côté ba ozelanga. Ba linga ba déstabiliser moral ya batu na biso. Ba linga ko faire croire na batu que naza na bango. Il faut comprendre. Et ba osala ka bongo ba olobaka bongo za 12 ya musique. Ba oloba na bango ka bongo mais en vrai naza na nga na bango te. Tant bon bon pour ba rumeur circuler qui que mécène on connaît banda so na ado hein, na éviter so ado nani donc yemo ami place za ado balobi yo mto yaki na contact ya ado wana na ebite producteur en so mécène en ado mais parce que ba succès so comme on a été parce que tant que lobi que toujours annoncé
bato batindela biso mwa mituna babi ado akontaktaki yo mpo yo nde okende kosola na baninga nga mpe nake na sololi na baninga yango babi kope yo nde moto oyaki nango ti wata nde ayebi te me yo nde moto oyaki na kope. non c'est faux. Ado nayebi ado yuwe. Je te salue frérot. Bogar mo boya balox banini banini. À part ado yuwe. Ado yuwe te. Ado yuwe eza journaliste babi mais scène wako ni ebani na bado nayebi te soki. Moi je suis pas au courant de makambo zoloba. Et nga mutu moko ta proposanga nga na solola na musicien moko te qui to lunga pas hérité tout ça l'orchestre. Ngate oyisi so baton tika na ngote na la team wata. Non nga na team wata. Kolongo na nga team wata eza goga lobi na nga koyaka so orchestre na ngate. Ça c'est moment là na koyaka so orchestre wata te. Parce que so wata lobi na nga te ki koyaka so orchestre na ngate. Na longo ndeni. Soki ba attribution na nga na zo sala ngo bien. Na longo ndeni. Et soki peut-être lelo voyage moko yi qui n'a que peut-être Europe, États-Unis, sengi qui n'a vanda kuna. Wana eza que non na s'éloigner mouké na team wata. Vous comprendre? Ou encore na ke na bureau moko ko travailler. Ça ce moment là je peux dire que naza sous na temps plein te na kata team wata, mais jusqu'à preuve du contraire, wata bengani ngate. Comportement, to agissement ya mabe ezate envers ba ninga na nga ba ndeko tout travailler na bango. Dites-moi pourquoi je dois quitter moi. Mon travail est la musique. Je travaille au sein de la team Wata. Moussala nanga na sala ango bien. C'est là où quand tu sala msano bien. Ouais, vilain aye barate kaza vilain. Donc soit na sala moussala bien te, je ne pense pas que nada linga qui a perdre temps na ya lukanga. Donc ce que lookinga na sala interview na yo, c'est la preuve que de sala moussala n'est bien. Voilà. Moi je suis réfléchir moi moké. Quelque part. Ah tout ça donc ah aux on travailler à Watate, tout réfléchir, tout ça non moi analyse moi moké. Tout ça non moi analyse moi moké. Au moins noter quelque part Wata futara masumu ya salaki à longueur orchestre batawe rason azwana ba musicien o ya recruter. Ayana bango dans la team Wata le ba comme le monter quelque part au futara o ya lonaki la maison mère. Kaka sous réflexion je te dirais que Oyebi Academia, Oyebi Dream Team Dream Band, Oyebi Zaiko Famille Adey, Oyebi Les Marquis, orchestre nini sous. Donc natanga kana nwana et na Oyebi ça OK. Ils s'appellent orchestre longwa kat. Voilà. Maison mère na BCBG bakabo na kapit. Donc l'histoire se répète toujours. Bon quand tu vois ta habité que ba musicien fou ballon. Dieu ballon très tôt ça les passer départ na ba. Départ na bango te départ ya mutu tout. Séparation na mutu tout ça la passe. Pour goga des fois à cause du téléphone na ambulance à comélier, arnaquer à comélier mais ba komela ga soutenir ningi ba anda ko sola comme étant patron na ba travailleur na ye. So go so les alaka goga ndeni. Ou encore ma moussous. Donc ça fait toujours mal. Mais cela ne veut pas dire que héritier faut croiser ma beaucoup à travailler sous tété. Héritier travaille et il doit toujours travailler. N'habitez ceux qui osent comprendre la moi. Donc bisoto travailler que boy était exact. Nous on travaille. Maman papa maana tu occupé na biso ngote. Bazo akize bino pe bureau, hein, bino bureau, tant to che bureau, to cheka bureau ba petit ya Watate, administration pe et orchestre. Bazo akize bino boza mabe. Eza dit à quoi? Pour eza mbali boso to ça na bureau orchestre. Na maison mais posara parmi bata bureau. Siko yebisa biso poani chaque fois so li comme commune orchestre ce qui départ mo salamaki regard ezara fixé pas ba bureau na habité bureau ngo bosalaki bambilas nini bosali ba arnaquer nini po so ko longo na ndenga mabe balinga bakima na poto bake poto mbalebele balongo te ba longo la Kinshasa bazo akize bureau bosala bango nini et mutu na mutu azana ndenge ya sulula kana moko na biso.
tu penses que nga peut-être na chali to beba na raté to beba na rapeti to beba ni permo to mona ni to beta ni kara. Mais toi bah frère, toi mi bali to yebi comment est-ce qu'on peut arranger? Yo quand tinga na wata, ezalaka bien à bien. To beba na rapeti na sepeli na nga pété na comportement moko buito na moi likambo moko bo se réaliser na 4 orchestres. Na sepelité ba tout peut pas comprendre que la sepelité. Na kepe pembeni na chichoter. Mais cela ne veut pas dire qu'il faut forcément na longa orchestre à wata. Il y a les voies et moyens, il y a retrouver solution na ba compromis il y a ko solo là pour que makambo na izonga bien nada. Et je trouve que Koloba ke Nadej azamabe na kimi Nadej na solo ila Nadej te atanzambe pa osepelate. So moni ke Nadej salio mabe. Un homme doit avoir le courage à quoi approcher Nadana de Salibo et pourquoi. Toloba ki boy pourquoi. Toko solo lat. Ce qui a solo sala inga mabe. Tu peux t'excuser comme étant humain aussi. Ce qui ezala ki ba imagination nanga to bomi moto to continuer nzela. To ezana ngo bon na yebitenga na part nanga administration. Et tous en abisso bien, na ba musicien tout solara bien. Ce qui défaut est ça, te l'obani et puis si les puis te continuer zela na biso. Donc na éviter problème ni bango ba koki ko acquiser administration, je sais pas. Il faut pas payer seulement ba raison valable. Mais na lobby teke administration ezaka bien. Na kati na travail humain ba imperfection ezalaka. Donc voilà, ceux qui vraiment ma base alaki, toyo kaka ma be wana puis toya toko loba toye bande ni tout ça, to bungisa. On lobby n'a pas ya ba musicien. Mais tu remarqué le moro batnus to bazara pembe na leader. Okozo mo nem suwa ta sa ma be mo boy songolo. Loko aza patron aime sozo kokolo ba na patron te, nyeso tazo loba, batnus bolo ba oui, président za bien. Président bien. Pour nini, ils ont difficile. Au représenté na ba bureau ya président, na yo administration. Ils ont même sous président c'est le moi mabe. Même soit c'est le moi mabe bobi que eza mabe. Mais tellement azara wata, tellement to chika bon to lobi la wata parce que to yambio. Mais tout le monde a orchestre tout. Même sous président ça likamo boy, ils ont la norme té. Mais bino ba boza pembe na ba wana bo pesa ka conseil té. Pour soutenir ils ont mabé pour soutenir malamu pour soutenir ils ont dit à quoi kobanga musale okufa complexe bien bon pour na batumsu na ebité ngai batu ba ebindingi na se comportaka oko na wata wa ebisa va répondre yo ngaso na moni ça ne va pas tant to zonga ndako pona ko reprocher président na miso batute tant to zonga ndako na komaka na komi pour na ebiki ndenge na komi boye makambo eko bonga okomo so mona ya mabe o wata sali boye atolo ba so ne commenter lo moi so sepel na ndem so na répétition tous am so en plein concert tonne aux am so président ko bimsem so staff na bo bimi elo nyanga mabe so reprocha wata prise net o sala likambo na CPT na texto likamni na pesa net exemple mo boye moi exemple mo buzo ba entre guillemets ndou les vider. Nous tous allons na mbongo, il y a transport à ba musicien, téléphone les ala qui éteint. Mais au lieu qu'il y a là ba musicien, à Bimi, à Landi Goga. Parce que bah tu vas éviter que Goga tika et des jambons. Peut-être n'a pas na quitter. Mais toi on a Landi, to baye, to zoni ni. Ba monsieur ba kena bangote. Mais lobby nango. On a la mouki. Après, bonjour. Lobby zala ki boye. Ah, ok. Nous quoi comprendre que les musiciens bazonga ki na bamunga ba transport na bango. Fois tout na mutu na zala na mungu pourquoi nanda ki pour que ça la ki boye. Monite que non déjà kokomananga na rappel nanga makambo bongi prochainement ba musiciens bazonga suma na bamunga ba transport na bango te. Na pesika net exemple wa. Mais peut-être batumsu a rolo bana été batumsu peut-être ba musicien eza na ngo musique. Mais nga na juste ko part ya ba humain. Et des fois mambo belé pele kaka. Ba président pe ba yo karate. Ba ye ba rango pété.
ayoki rien, amoni pe rien. Mais ebimaka nani président. Peut-être musicien go solana membre à bureau par commission makambo pas présidente. Et par respect, musicien ba go mona olege na komela presse directement et ça la bien tena komela. Hiérarchie ba ko koma kuna. Mais ba comité ba komi petit. Donc il faut to meka ko ça l'appelle la part des choses. Des fois on acquise sans peut-être une vérification sûre. Donc voilà. Babi liste za mulai po ado yango soki ado yuwe na so bate so komi mécène to producteur azana ba moyen belé babi liste za mulai ba mission musu bazana kata team wata wana. Donc ba ozela rara transférer salama et bon balongo est-ce que vous êtes au courant? Nous au courant de rien. Les personnes s'en vont, les institutions restent. Attends, sur na kelelo. Ah, yobi combien de dadi moula ba na bandaku, ba lekinga kutu na français, ba lekinga kutu na courage à musala. Ba tala kaka. Dadi moula go longo ba tche wana ba couvrir directement tâche. Nini vide. Bo moni pe bobo sa ni pe moula. Obi combien de musiciens ba sala ba rap na bango na ba kikoso na banini. Les personnes s'en vont, les institutions restent. Institutions za wata. Biso tout au kinde. Wata va continuer bien l'orchestre na. Vision na va continuer. Mi-ange mi démon ego bima. Batu ba robina. Parce que ndenge batu ba na ba concert ba yaka na pona wata. Biso misu to na biso ba force oyo to yaka ko bakisa, force pe likolo ya force. Mais premièrement c'est wata na. O masananga Olivier boye sikwaza oncle. Il y a moi nananga, il y a Ernestine. Blaiso Nema, Ernestine Moula. Blaiso Nema, donc il y a comme un patron quoi. Il y a comme un patron, mais ma sananga pour moi on a tout collé ensemble et donc voilà. Quand on a cliqué elongwe wana, tout le monde kunzardo. Azaki pe moko soldat na bino mi longwe la avant. Mais tout le monde kunzardo a sangani na bato balongwe si. On a coutu un faux débat maman, ils ont vouloir na yi. Mon ndenge baki. Netinga non c'est pelato le bela na biso mi-ange mi démon to le bela hérité to le belanga. Moni ba mastabake bonne chance na bango et des bonnes choses. Voilà, donc tout na biso ba tenter to le bela ka bango, donc chacun de nous fait sa vie. Ngana ninga na éclaircir batu que nazana bangote, nazalaki na bangote, idée na bango. Et c'est pelisa ki ngaite, donc na longwe timte, na salipe déplacement te nazana kata tim wata. Malgré l'ingato le bela bangote dadi, o le bela moko wa batusu bako longwa, wata rotikala. Mi-ange mi démon dozolo bana album na bino tozo zela. Netiza album single, album tozela. Wata ko travailler yé morote. Ata soka za yé moko za na groupe d'accompagnement, au senga ra batu ba ya ko accompagner donc mutu moko ko sa marano sote. So mona ke de possible avancer ki na musala mo boy. Bokoti studio za banze boye mbaba créer mususu oyo batu ba yebi nanu te ya cuisine na kati. Pour emso boya répéter wa bina banze mbakala ba générique akala. Emso elo mso asika boningi bo sala boye bato bazaki ba participer na kati elo kango ba kezo mo de quelque part zo sabino sima toko ka. Emso ba ko na vitesse ba bandi studio bazuka générique na bino wana. Ba beti on ba ko appelle des chants, ba beti on pense ko on nzembe bimite lo mo la ça te que ça wata. O lobi bien. Donc ebimi na muti. E bango so ba beti ango. Elo nini elaksaki ya banzembo wata. Rien du tout. Donc, ils ont coulisses. Vous comprenez? Et puis, dans 4 albums, ça a 10 chansons. Donc, ça a 25 chansons. Mais 25 ans, c'est que bako pona oyo et bima. Oh, cri, oh, nini. Ça a cri mogote générique. Générique mogote. Proposera peut-être 5 à 6 à 7 génériques. C'est au président maintenant il faut choisir combien de génériques, combien de cris, peut-être Kopona, d'après l'ito inaï. Pour d'après tout, la vision il y a mi-ange mi-démon, et sa vision il y a hérité Yemoko. Donc, et ça dans nos visions il y a Dadi Moulate, il y a Moutoua Longwe Teto, Moutoua Zati. Et sa vision est héritier. Donc, album on a tout construire en gros, c'est long héritier. Donc voilà.
Merci beaucoup Dadi Moula. Malgré Balongwe, Wata Emoro, Mkolo orchestre, Azala quitté. Na évité quand même bino boza ba bureau. Mam sou photo lo ba en vérité. Et ça te que Mutalongwe, pour tout le monde na orchestre belé. Na minto bo kumisa mokonzi, Wata makambo, Wata sala biso bo mon so landi ba propos ya bato Balongwe, ba lo bakaka. Wata respecta ba missiente en plein concert. Au moins au gang la bango na répétition yo au gang la bango donc considérer bango te malgré ba poto malgré marambebele mais respect bilom se bonga tamoni caméra ko za nango te public ko za to fingi ngata muto mona te mais na miso bato na za bato ba yo talanga susu bat ba yo soutenir na pe na concert ba yo changa ponde zara alandi mutu na ye po pesa bat balanda yo l'orchestre atolandi dadi e mutu na biso ce qu'on a mis sur bato wana ba mona pas manque à respect. Yo, keba benjir moment que on va propos na bango zandenge wana. Mutu na mutu ayebi ndenge ni na sola na patron. Ngana ayebi ndenge na sola na patron. Na ayebi makamoni ni patron asengaka o na salaka. Na o asengaka te na salaka pété. Donc tant que tu as un orchestre ya mutu. Toi éviter ko énerver mutu. Donc voilà. Et mutu na mutu za na comportement na ye. Il faut to landaka ka to condamner ka comportement tout bon to lo bato condamner comportement wata to lo ba wata boy et bon biso mo to se reprocher nani wata kangila combien de fois na miso bato na ebité bango komba yebi pe ba muna ba lo ba combien de fois gangila na miso tu yo mona pas sem suna ba répétition bo ba gangila lo kwa mwamuke net ngasko na répétition wata gangila ngande nini yaza na podium a répéter te bozala za na sima podium net ngana sima podium na kisani ba journaliste bayaka au monde na déjà ye ce qu'on vend api na sima podium na tigi na déjà c'est faux na ko vendre place na déjà ça to fan na biso no kisa nini kuna mais na arrivé na ndinga zo mais bolinga bo organiser réunion mo boyeba parce que to boyité so total la team wata et ça non groupe e bota misika ça dit 4 ans ça sous 4 ans ada ça 5 ans donc ada ça mukolo la team wata ada ça za na ngoka bungu ba blessure mususu mutabanjo otonganda kuna esika isala moi passi photo lo bango mo lobi départ no ça la passi ba blessure wana donc l'homme se mesure devant les obstacles voilà mais réunion mo rosa spécial bo organiser bo ba elo nyezo simba te poto lo to bongsa pona bonne marche ya la team wata ngana mona tina réunion te tout ça mo ba ke baza bango important et bongo bango ba kende to ça la réunion c'est important qu'il tu apporta quelque chose pembeni ya wata tout comme si wata peut apporter quelque chose pembeni na bango c'est le moment c'est le destin sengi ki bango fu bakena na bango donc to zo ngote to tsango na mutu to monango comme si c'est grave te isa pona ngana monango mama na normal donc c'est vraiment normal ndenge baki to ça la réunion ani wata zana ba numéro ba tout peut-être un moment où wata solo na épé na bisonyo surtout c'est quoi réunion ani tout ça laisse tomber maman ça n'a pas de l'importance l'administration zani faut bon organiser ba réunion c'est logique non ça l'administration zani biso nana groupe moko to na ngo groupe ya bisonyo so Goga Chali BH Dadi Moula Ange Noir Chief Mishka Adams Luzolo na ba petit na biso ba porte-parole. Et ça groupe moko oyo si peut-être il y a des choses tout solango na groupe de trouver compromis. Et ceux de moni qui to koki ko gérer ngo wana te. Basala ande nini. Goga Sengi BH sali groupe moko boye BH Dadi Chali Goga. Tout solo li to ba compromis wana. Donc c'est comme ça qu'on marche. Ba musicien pe baza na groupe na bango. Voilà. Merci beaucoup Nassir Badalani biso bozu éclaircissement par rapport à Dadi Moula botika kolanda ndenge bazo chaye na ba page ke ya longo na été ya lobby donc azana na la team wata ba mission ba kei bonne chance na bango na éviter batutu batalio album na bino sortie officielle na wezaka. Bon, toujours travailler sur l'album. Et le retika qui plus c'est là qui générique na ba musicien ba yemba. Donc ndenge Goga zo ya boya zo songa ba musicien ba continuer ko yemba ba sala ba solo vocaux na bango tout et après ba animateur
basali batie bavoix na bango et puis goga ozonga poto pour na mixage puis ma mususu bon on peut sabino ka date précise oyo disque kobima mais à l'instant tout travailler sur l'album. Merci beaucoup Dadi Moula batutu balandi yo ba retenir neni par rapport na yo Dadi Moula ça sincère par rapport na ngai ba kanisela na bango nga mabete na nga na kata team wata na longwe na ngate naza. Non, tu sais Dadi Moula micro parce que y a des invités na biso il faut t'honorer. T'honorer tout ce qu'il y a clôturé mission à la bande qui meilleur au clôturé na clôturé na meilleur aussi ça nabino bozaki belé hôtel abiso partout dans le monde. Merci nabino bozo benga biso bozo comme la biso na ça rabino chaque fois na des jibwa kungwaza na za mwana musala nabino. To sala musala o ndenge bino ba téléspectateurs botala rabiso partout bolingara. En tout cas merci beaucoup na bijoué diaka montemba ya mboshingolo depuis Irlande. En tout cas, conseil notre au Salé Lango, na Londres, la moni Papouche Nanga, William Ngoy depuis Londres. En tout cas, Bambote na ona robo sanate na Paris, balobi l'homme ma pekakare, liambi grados et kiala, Bambote na esiko zali na bosanité ya lem aussi là na Paris na kobo sanapete depuis États-Unis na moni wana ya Gary Wele. Mon grand frère propre, Bandundu O est toujours Gary Wele. Mbote no esiko zali kuna depuis États-Unis na kobo sana pété hein na kobo sana monte son na bosso en tout cas ça di sumo yemoko adresse 5e hein babi kalaming tete okutana kine rosala bien makasi Roger Ndokizoba depuis la France Mbote na kobo sana te jurasse Kamanda babi mona poto nzamba sa mikolo bambote na ope sikozali bobetelo konda bana lemba nyo surtout et ça linga plaisir na mona que tozara vraiment unis na matanga d'idée phénomène biso to lelaki na Kinshasa bino bolelier na Paris na moni vraiment que bolungezalaka na ope sarara bambote na adoywe simcc merci na Newman nazaki na caméra Jordan Kambala Jordan Bambote na esiko zali Bernard Chamala le vrai parce que ba faux bazara ebele na tikeli Dadi Moula asisa na bino to kutani mbala sima potika malam na banda na bino Dadi Moula yondo clôturer mission pour la sina désannoncer. Merci Nada donc album Ezobima wa merci album na bino Ezobima kala mingite bozela go gazo travailler ba musicien na epi bazo travailler donc et le recours à ma bezate tout ça na biso donc tout ça toujours pembeni ya goga en tout cas quant à moi na pesimbote vraiment na Nenet Modoudou Sombete les cœurs de tonton JP Sombete depuis l'Irlande na robo sanate Glody Matabi mon petit depuis l'Irlande aussi na robo sanate une très belle tantine Christelle Osumbu Motemaya tonton Pedro l'Allemagne en tout cas tonton Pedro mambote ya trop na tantine Christelle Osumbu na robo sanate kopé sambote vraiment na mastananga Dadi Bigis na pe bo sanate kopé sambote na Eric Pira penalty valable Rodrigue Antouf bazota la biso na minito yo en tout cas leader Pontiac bandeko tout oyo balingara Dadi Moula en tout cas tout ça n'a pas vraiment ensemble et donc voilà c'est tout ce que moi je peux dire des bonnes choses viennent en Simon Bidi le Cash Money en direct de Kinshasa donc vraiment des bonnes choses na bandeko tout bye bye.